Mbote na bino bandeko, eza ya bino mama Henriette Kilumbu Shembo. Natelemi lisusu, napesi mbote mbote na baamoureux na baamoureuse ya barecette ya bahistoire vrai. Bakotaka na bachaîne na biso, bobakisaka 1 plus 1 na kati ya chaîne na biso. Napesi bino mbote. Avant ya kolamba, no tozolamba elumbu na biso, bambiso babengi milonge. Bokomona yango na koprésenter bino. Avant kolamba, balobi totiaka, tosukola maboko. Otie soit chapeau, soit osokoli maboko, ozwi kitambala, otie mpo suki ekweya na kati te, suki ekweya na kati ya biloko te. Ok, nazoprésenter bino elubu na nga. Elubu na nga yango oyo. Elubu oyo eza mbiso babengi milonge. Na Kinshasa mpe mbiso ezalaka, na Lubumbashi mbiso ezalaka. Mbiso oyo ebongaka te kotia yango na mai long time, kowumela na mai. Soki otia yango na mai, ewumeli, bandeko, ekatanaka katanaka. Lelo mbiso tozosala kaka ya kokalinga nango. Nasukolaki yango bien, nazwi, natia yango na mai ya mungwa, efandi na mai ya mungwa pendant 30 minutes. Tala ndenge esi elembi. Ebongo soki natika yango une heure du temps, nde sikoyo nakokalinga yango na présenter bino mbala moko. Na kati na yango tokotiaka matungulu na mungwa nde totiaki, oyo totiaki na mai avant tosala yango, tokalinga. Bandeko, totiaki yango na mai ya mungwa. Omesurer mungwa nde ozwi mbiso, otie, ofandisi yango 30 minutes, nde sikoyo ekokalinga. Bamisusu basalaka na pepe supu, bamisusu basalaka kokalinga. Avant natia yango na kati, avant natia yango na kati, nakotia mwa matungulu na ngai. Nasi na présenter bino mafuta na ngai yango wana. Nakotia matungulu mpo epesa kaka mwa solo ya biloko. Ntango natie matungulu na ngai na kati, bandeko na ngai, nakozwa, nakotia bilonge na ngai. Nalingi te ebukana. Nazotia yango po ezalaka mbisi moko kitoko, me ezalaka nde makasi te. Oyo elobi elemba nango, yango balongolaka mitu te, mpo bato mingi balingaka. Ata ngai ya na ndako ya kolia yango, ntina motu nango mpo toka elengi nango, ntina mikuwa nango balongolaka te. Mama, soki olongoli mbisi oyo, boyebi mbisi oyo bien te. Mama, soki olongoli mikuwa, etikali eloko pamba. Soki olongoli mikuwa, etikali nango pamba, epasuki pasuki. Tosalaka yango na mitu nango. Soki olingi mpe, mama, avant otiango na mai ya mungo, okolongola motu soki oliaka mitu nango te. Yango wana eza na moto, yango wana ezokalingama. Totikela yango ta ekalingama. Napesi bino, bopesa nga 10 minutes na kozongela. Mbote na bino, mbote mbote Nadine Bola na Papi Bola na bana Omoi Angélique, mwana Irlande. Bambote na bino bana Irlande nyonso, bana Bruxelles, Australie nyonso, mbote. Nasengi na bino kaka na kati ya mboka nga na fai na Australie, soki papa, mama, mwana, yaya oza na besoin ya service ya kolambela, luka mama Henriette Kilumbu Shembo na 0470 427 197 mpo na kolambela, mpona bafête, anniversaire ya mariage, mariage ya wedding ya sika, ya mabala ya sika, anniversaire, baptême, communion. Tokoya, bokotakota na chaîne na ngai YouTube, bomi abonner. Ok, bye, nakozongela bino 10 minutes. Biso nekalingana.